Tusamba. Entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa tata Nzambi wase yo ntwadi yongo tata mwanda wavelela bika kwa masikilanga maito tuka kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo toza na date ya le 29 juillet oyo tozali kokanisa mai malekaka na banzoto na batata na biso na 1958. Tolandi mateyi na biso ndenge bauti koteya biso banda na banzembo, na mabondeli mpe oyo euti na mokanda na Tata Nzambe. Mpo na nini na mokolo na lelo ekomi te mokolo ya kokanisa? Eza makambo eleka kala, kasi ebongisami ete tokoka kokanisa yango lisusu. Elingi kolakisa ete biso bandimi ya Tata Simon Kimbangu, oyo ezali eke Tata Simon Kimbangu ayamba mosala makasi, mokumba makasi, oyo ezali ete soki Nzambe te, mai ya kokoka yango ezali te. Lokola eutaki epai ya Tata Nzambe, yango nde emonanaki kino lelo oyo lingomba ya Tata Simon Kimbangu ezali. Kasi mpo na koyeba makambo nyonso wana elekaki, esengeli ete toyebaka bonkoko to histoire ya likambo ndenge nini ezalelaki. Mama na likambo ndenge lobi tolandaki na rencontre na maloba ya ye moko Papa Mfumua Longo, Papa Diangienda Kuntima, pamba te ye moko kolo likambo. Liloba alobaki ete na mokolo na lelo, le 29 juillet 1958, ezalaki na ntina na mokumba makasi oyo bapesaki ya kotambusa lingomba mpe instruction epesamaki na Tata Simon Kimbangu na Papa Diangienda Kuntima ete alinga te likambo ya mabe ekota na kati na lingomba Mpo ete mpasi nyonso bakoko bamoni ekende kaka mpamba. Kasi ya Papa Mfumu Alongo, Papa Diangienda Kuntima, esalaki ye mpasi. Alinga te likambo ya mabe ekota na kati na lingomba oyo ezali ete ekomonana ke esi likambo wana esalami, mpasi ya bakoko ekende nango pamba. Akanga nzela na likambo wana. Elingi koloba nini? Mobeko. Mobeko. Yango nde Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani, tango Papa Mfuma Longo, Papa Diangienda atiki biso, mosala etikali na maboko na ye. Mosala ekomaki lokola ete. Lokola papa Mfuma Mbanza, papa Dialungana atanga te, tokotisa makambo oyo esengeli te. Biso nyonso ba mbuta oyo tozalaka na tango wana toyebi ndenge nini tolobaka ete na papa Mfuma Mbanza eke toye kozongisa lingomba na se ya makolo na yo. Pamba te tomitambwisaki na ndenge tomitambwisaki, tomonaki ete ezalaki ya kokoka. Kasi Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu, Nkolo Lingomba, asepeli te na etambwisi na biso. Toye kozongisa lingomba na se ya makolo na yo. Na Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani. Ba mbuta oyo bazalaka na tango wana ezalaki na kati na temple awa. Yango reponse ya Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani ete nandimi kasi bino moko bolongola oyo bobakisaki na kati na lingomba, oyo bobakisaki bolongola, e oyo bolongolaki bozongisa. Liloba ya Papa Mfuma Mbanza Madalunga na Kiangani. Yango mpe kaka esalamaki na Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tango Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani atiki biso, lingomba etambwisami na Papa Simon Kimbangu Kiangani. Yambo tolobi ete biso bato totie ye wana, nzoka te ezali likambo ya molimo. Awa tolobaki te biso bato totie ye wana. Papa Simon Kimbangu Kiangani atambusi lingomba. Biso ba jeunes, biso ba jeunes toke komona ba mbuta, ba mbuta, biso ba jeunes tolobi ete lingomba eza kotambola na ndenge esengeli te. Oyo makambo Papa Simon Kimbangu Kiangani atindi biso, Reglement d'ordre interieur ya lingomba, biso ba jeunes topesi na ba mbuta, tolobi na Papa Simon Kimbangu Kiangani ete toza na likambo oyo tolingi toyebisa yo. Lingomba mobimba emataki na Yelusalemi. Na biso ba mbuta, na biso ba jeunes, esika mosusu te, awa na kati na temple. Toponi mbuta moko azala molobeli ete mikanda oyo opesaki biso mpo na kotambusa lingomba, biso tolobi, tomoni ete esengeli te. Yango toye kozongisa mokanda na yo, reglement d'ordre interieur. Tala likambo biso ba jeunes totindi ba mbuta, mbuta wana pe azui mokanda wana, au lieu apesa na maboko ya papa Simon Kimbangu Kiangani, abuakili ye mokanda no yango oyo. Ba mbuta na biso ba jeunes toyebi likambo wana malamu, kasi papa Simon Kimbangu Kiangani lokola azalaki moponami, kaka likambo alandi papa Mfuma Mbanza ndenge ayebisaki ye, batindika yo te, yo pe kokende mbangu te. Papa Simon Kimbangu Kiangani atandi sui, alobi na papa Sako, zwa mokanda wana. Tobima na biso toke na residence. Nzoka nde likambo yango ebanda banda ntango wana na 1958 le 29 juillet. Yango tokokende na biso mosika na banzembo oyo papa Mfuma Longo, papa Dengende ayembaka na ntango wana, kasi nalandi na bokebi oyo discours biso baminganga tosali na ba pharmacien. Nalandi likambo yango na bokebi nyonso na discours bosali, kasi na suka boye kosenga, boye kosalela sagesse. Voilà ce qu'il faut mpona biso ba jeune, koloba ete biso ba jeune esengeli tosenga na bambuta lipamboli mpe bolimisi. Na discours oyo tosali biso baminganga, na suka directeur national na discours na ye alobi ete tosengi bolimisi na mabunga wana oyo tokosalaka biso ba jeune, batindikaka biso mpo tosala oyo esengeli te. Na ntango wana Tata Nzambe atindi, Nkolo Yesu atindi, Tata Molimo Mosantu atindi biso. Tokolobaka ntango nyonso ke oyo elobi Nzambe, yango nde tokosalela, kasi tolongola te oyo elobi Nzambe. Yango nayebisaki na papa directeur national abongisa likambo yango na alobeli yango na Kikongo. Phrase wana ya suka, arepeta yango na Kikongo, atraduire yango mpe na Lingala, atraduire yango mpe na français. Elingi koloba nini? Tosengi papa directeur national ozongela biso na esika oyo. Muzola kwase ye mwana ye tata mwanda velela. Papa, tosengi merci na ndenge bopesi biso maloba tolimbola mwa phrase oyo eza na kati ya discours. Natangi yango na kikongo nanu. Tata Mfumu Longo, tukiyekole mvimba kwa ngeye Nzambi eto nsemia byabyo ye nkangi ntumpa mpasi wa vengomona mo maonsono metatumwise mpasi ye tokanasa miela mieto. Na lingala, Nzambe na biso, tomipesi mobimba epai na yo, mokeli ya likolo mpe na se mpe nyonso oyo ezali na mokili, mokangi ya nzela ya suka mpe molongoli ya oyo ezotungisa biso na nzoto mpe na milimo na biso. Na français tolobi, Papa Simon Kimbangu Kiangani, notre Dieu, nous nous confions corps et âme à vous, notre Créateur, le Créateur du ciel et de la terre et de tout ce qui s'y trouve. Vous êtes Alpha et Oméga. Nous vous supplions de nous éloigner de tout ce qui dérange notre corps et âme. Tosukisi bongo na komba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Merci papa directeur. Yango ezalaka na le 29 juillet 1958. Papa Simon Kimbangu ayebisi papa Diangienda eke soki orefuse, soki lingomba ekotambola malamu te, soki ekokota mbuma ya mabe, Oyo ekopesa nkanda na etamboleli ya mbuma wana mabe ekokota na kati na lingomba, oyo ekokabola lingomba, ekosala mpasi na lingomba. Soki ondimi te, wana makambo nyonso wana ekotangama na motu na yo. E biso oyo bazali kowelela biso, batata balakisi biso ndenge Papa Mfumalongo, Papa Diangienda ye moko alobelaki yango te, ete bokangama kaka na kati na bolingo, mibeko mpe misala. Likambo wana misato, makambo nyonso ya misato wana, soki tolandi yango, tokokweya te na likambo oyo moyini abongisi, oyo ekobungisa biso nzela. Tozali bandimi. Soki tozalaki ba reveurs, tobandaki ko rever, malamu tozonga na nzela. Yango na ntina na mokolo na lelo, tozali kobenga Mama Clement ya Koreki oyela biso awa. Makambo mingi, ba secret mingi oyo ya ba papa ebanda kobimela mingi na Koreki mpe na Faki. Faki, mama azali koya, kasi oyo nzembo oyo emonanaka na le 29 juillet 1958 oyo papa Diangienda ayembaka, apesaki ya bino yango na note na ba note. Maloba ebandaki koyebana te, eyaki koyebana tango atiki biso kaka na Koriki kuna. Sikoyo maloba yango eye kobima, secret ya likambo ya Tata Nzambe. Mais ye moko papa Diangienda apesi yango na faki na ba note. Faki e tata. Koreki. Merci Koreki. Gaki soki boyebi yango na lingala boyemba. Gaki soki boyebi yango na lingala. Soki boyebi te topesi Mama Clement a expliquer nzembo wana elobi nini. Mama Clement nzembo wana elobi nini etango nini Papa Diangienda ndenge nini Papa Diangienda azwaki yango etango nini biso koreki baye kopesa biso yango. Merci papa pona maloba. Nzembo yango papa azuaki yango tango asalaki accident na ye na lukulu nde azuaki yango mais batu mingi oyo tobandaki kokende na ndako ya papa na mokoto tobandaki komona abandaki koyemba yango mingi na nani oyo azalaki na yango harmonie abandaki kobeta mingi Kuna na ndaku na ye abandaka koyemba yango mbala mingi. Mais eye kozuama na lingala na ndeko na biso azalaka dirigeant na Brazzaville mais sejour na ye mingi ezalaki na poto akendeki papa Ndongala nde ayaki kozua yango na 1992 wana kaka nde ayaki kozua nzembo yango na lingala. Na lingala elobi boye. E Tata, yo nde otinda ngai na mokili mpo nasala mosala mwa yo. Sik'oyo ntango na ngai ebelemi, Tata, yo nde Njambe na mawa. Pesa ngai lisusu ntango mpo nateya to napesa mayele na bana na yo. Mawa na motema na ngai. Tata, yo nde Njambe, yoka ngai. Premier couplet. Refrain na yango eza boye, Na mawa na yo Tata yokela ngai mawa na oyo olakisi ngai yokela ngai yokela ngai yokela bango mawa na bandeli na mawa na yo Tata yokela nga mawa na yo olakisi ngai yokela bango na ma yokela bango mawa. Deuxième couplet, E Tata, ngai namipesi mbeka esika ya bana na yo, limbisa bango na manso, Njambe yo Njambe ya mawa, yoka ngai, yoka bango mawa, pesa ngai lisusu tango mpo nateya to napesa mayele na baye oyo batikali. Tata yo nde Njambe ya mawa kotika yo nde Njambe ya mawa. Refrain, Bilelo bilelo na ngai awo nse pisoli ezali kotanga soki mokili mobimba ekobebisama ma ekobebisama mawa nabandeli bilelo na ngai awo nse Pisoli ejali kotanga soki mokili mobimba ekobebisama mawa yoka bango mawa premier refrain premier refrain ezali na mawa na yo tata yokela ngai mawa na yo na oyo olakisi ngai yokela bango mawa nakanisi yango wana ndimbola papa. Merci kasi na histoire ya papa Mfuma Longo, papa Diangienda Kuntima na tina ya date ya lelo le 29 juillet na 1958 likambo ezali wana na tango wana papa Diangienda abandaki kobundisama mingi Na oyo basosolaki ete lingomba ezali kobima libanda, kasi motambolisi ezali nde Papa Diangienda Kuntima. Kobundisama mingi na Papa Diangienda Kuntima. Kasi ezalaki mpe na baoyo bayebaki likambo. Bayebaki likambo eke ya solo Papa Diangienda ntango na ye ekoki mpo ete atambwisa bapate na ye na lingomba ya Tata Simon Kimbangu, disons premier chef spirituel. Accident ntango eza kosalema na oyo bazalaki na liaison spirituelle, oyo bazalaki makasi na mabondeli na Tata Simon Kimbangu mpe bayebaka à partir ya 1956 eke lingomba Tata Simon Kimbangu ezali kobima, moto akotambusa Papa Diangienda Kuntima. Accident eza kosala, kasi oyo bazalaki na liaison spirituelle na bapapa baza koyeba ete Papa Diangienda azali kosala accident mortel. Mpe na kati na lisanga wana, moko na bango, Papa Diangienda azosala accident, ye kuna azozwa nzembo ndenge nini Papa Diangienda azali kosala accident. Pourquoi? Parce que ezalaki na liaison spirituelle oyo bazalaki na yango. Nzembo wana na moto yango mpe oyo azwaka yango, Papa Diangienda alakisa bango ba mama Clement ndenge baza wana, mpe nzembo wana ye aza na yango, opesa biso yango nzembo wana. Merci papa pona maloba. Nzembo yango ezali boye. Nzunguzi wa zungulwa mwana me zizila na teye mbaninu Longwa kwa kokomo na vanza zizila na teye mbaninu. Deuxième couplet. Lufuma wa fwe moso mwana me Zizila na teye ndungunu Sadila mfumu muna kimpombo Mfumu yandi waku sadisi. Troisième. Kakumi wa silulu mwana me zizila na teu sundamyo mpasi ziumona vavanza mfumu yandi waku Sadisi quatrième Nzunguzi wa zungulwa mwana me mfumu yandi waku sadisi lungwa kumona vavanza Zizila na teu sundenza. Cinquième. Tata ntondele mounsongele nzolele ya toma zizila Mfumu asalundombele kantsimba mpasi voya sunda ya yenza monongina yaku mwana me mfumu sika. Sadisa ah, mwana mesesizila mumpasi lungwa kwakwe mfumu zeyeko Monongira ya kumwana me Fumusika sadisa ah, Mwana mesesi zila mumpasi Lungwa kwakwe mfumu zeyeko ezwama le 29 juillet 1958 na papa Luzolo Pierre. Ya lingala elobi nini? Pasi oyo omoni mwana na ngai, Yika mpiko kino suka. Mikakatano oyo okomona, yika mpiko kino suka. Tobandeli, Pasi oyo oko, pasi oyo omoni mwana na ngai, yika mpiko kino suka. Mikakatano oyo okomona, yika mpiko kino suka. Deuxième. Bwale oyo balakisi yo mwana na ngai, yika mpiko, to zala na molende ti olonga. Salela Nkolo na bobangi, Nkolo ye nde mosalisi na yo. Mikakatano oyo batieli yo mwana na ngai, zala molende ti olonga, ti, zala molende ti olonga yango. Pasi Oyo wana pasi oyo pasi oyo awa na nse Nkolo nde mosungi na yo Pasi oyo okomona awa na nse Nkolo nde mosungi na yo Quatrième bwale to pasi oyo ezingi yo mwana na nga Konyokwama na yo, oyo okonyokwama, mwana na ngai, yika mpiko mpo ete olonga mokili. Cinquième, Tata natondi yo na oyo olakisi ngai, nasengi ete nasengi ete nayika mpiko. Nkolo mosala nasengi Nkolo mosala asimba ngai mpo ete nalonga mokili. Tata natondi yo na maye o olakisi ngai, nasengi ete nayika mpiko. Nasengi Nkolo mosala asimba ngai mpo ete nalonga mokili oyo. Merci maman okoki kozonga nayo. Totali lelo Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tozala bana botosi. Likambo oyo tondimeli ya Tata Molimo Mosantu tolanda yango, tosalela yango na botosi nyonso. Tosalela yango na oyo Tata Molimo Santu banda na ye Papa Simon Kimbangu, Mama Mwilu, Papa Kisolokele, Papa Dialunga mpe Papa Diangienda Kuntima, na ye moko Papa Simon Kimbangu Kiangani, ndenge bazali kotambwisela biso na botosi. Tosalela yango na botosi nyonso, koloba ete ye moko Papa Simon Kimbangu Kiangani esika alobelaki ete mpo ete tokoka kolonga, tolanda bonkoko ya Tata Simon Kimbangu, tolanda bonkoko ya Mama Mwilu, tolanda bonkoko ya Papa Kisolokele. Tolanda bonkoko ya Papa Dialungana pe Papa Diangienda Kuntima. Na nini na oyo maloba na bango tozali kotia ntango nyonso, tozali kozongisa ntango nyonso likambo oyo nio koyela yo mondimi, yo mondimi, likambo nyonso oyo ekoyela yo, kanisa nanu batata balobelaki yango ndenge nini, nini batikaki koloba. Soki odérouter, obebisi, mpasi eyeli yo na nzoto to na milimo na biso. Likambo nyonso oyo ekoyela yo, yo mondima Tata Simon Kimbangu, kanisa batata batikalaki koloba nini, batikalaki kolakisela biso ndenge nini, e ndenge nini Papa Simon Kimbangu Kiangani aza kotambwisela biso. Tala lelo oyo balobi na ye tonga Yelusalemi. Bomati na Nkamba na ntango wana ezalaki lingomba, bakopona bambuta oyo bakomata na Yelusalemi mbala misato na mobu, le 6 avril, le 12 octobre mpe na ntango wana na le 25 décembre. Bambuta bandimi te, kasi sikoyo balobiki mpo na botongi Yelusalemi esengeli biso nyonso tomata. Na bonzambe na bango, batata babongisi na Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialungana na Kiangani, ye moko atikali kofongola eke mouvement nyonso, groupe nyonso tomata na Yelusalemi, mabondeli mpe misala. Papa Dialungana abandaki na Faki na le 6 juin. Oyo etikali, Papa Dialungana atikali koloba na Papa Simon Kimbangu Kiangani, yo organise ba mouvement nyonso, ba groupe nyonso emataka na Yelusalemi mpo na kolendisa mabondeli na bango mpe baya kotonga Yelusalemi. Yango omona lelo omonani ekelela 29 juillet epesameli biso baminganga nyonso oyo toza na structure ya Tata Simon Kimbangu mpe bapharmacien, tozala bana botosi na kati na bolingo, mbeko mpe misala. Nkombo Tata, Mwana, Tata Molimo Santo, amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusia musu tutambuli kwa sedi eto wa Nzambi eto muzola kwa se mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.